Tikana yo, soki luzakuloka boy. Mutu abebi si dudu akufisi kwa. Bakana nda kwa nga. Bakangi binyo gindo. Yokusuga wa. Kaba kukana. Banda azungu saga mabanya mabanya. Loka mutu. Zambi ye mungu na likone de mutu akusami sanga. Lugu kimi sanga ya watu. Ozumo. Kuka na makiti talo na soko kayo. Mwana te, eloko te, munene leki mingi na sima bakite kuni kobuka. Mabeza diwa. Oh, bazali bakoko na ngai. Moto sala famille. Oko mona. Bano bazali bakolo banda ko. Yanga na sina lembi kutu ko bota ngo penza. Yaka. Bana prezali. Ye. Kotse bango ba. Bale ba ndoko bino. Ka ko fanda. Kotanga. Oko nani? Bosa kana mabikana na nini? Yo moto bota nani? Ta muninga. Nani akubanga epai yanganga. Kembela yi. Bateli sana isoki libanga na likilo. Moi batu baza kupa bisa. Ajoyo baza na bibi. Dengana bang. Yo moko komona sanje. Yes, soldat. Bon. Pasteur Lubaki, le tout a prié mon assoir. Ah, tika ba makambo abi bi buza bizali mabe atali yo moko papa. Hein? Non, nous sommes tazo bela kuto hôpital bozo meme kutuna bozo meme na passe. Kala prière nde bozo welisa. Prière nde on de ça lisa. Tika ba bloko, mamubondi ma bloko te. Ko ba pasteur on bazo kufela ka ba nzungo nde zo vana na kata moto. Muto azo bela boko ko kotania to hôpital te ka ba prière. Prière nde nini yango? Nzamba yo ye bakazambi te. Na ebi nzambe mamnde na za ako, na ebi nzambe koleka bato ebele na mokili oyo. Bato ebele ba ebi nzambe te. Bazo kosaka nga na ebi nzambe nga na ebi nzambe, ba ebi nzambe te. Ndenge na prière mpona papa kulutu bino boyebi yango. Olelaka boye te. Eza na temps nango nzambe akopesa o mwana. Yesu kutu ndaza wana kutu bandimaka ye na mokili te. Bongo Yesu mobali na wandimi yo te. Obanga na nini ya? Yesu soki bandimaka ye tete. Aza kutete na Pilato ay. Babi bakomiki ye na dibaya. Oza ya kilimu na ngai te yo. Nala sala kilimu. Oza na Nabi soki banzonja na binu asuki saka. Ah, mulimo bozana ngoyo bitu. Okumekina kumbu ya bisu batata. Okosala nini? Okumona disi. Ah, ngai kosala nini? Ngana zena nzambe na ngai. Nzambe na yo. Ngai na zana biloko pauvre père. Ah, etelio. Na makama bozo okumona biloko pauvre père. Dima soki butie fena kubwanda lulambi fufu na dia. Seigneur Jésus-Christ. Je suis ta créature. Qu'ai-je fait? C'est une épreuve que tu me fais. Seigneur, aie pitié de moi. Yokelanga mawa. Azali mwana na yo. Nzambe na nga. Parce que yeli ngai. Bana nga baza kusambela. Bango nyonso. Mwasi na naza kusambela. Ngai naza kusambela, Seigneur. Nasali nini? Pasi ya nini upesi ngai boye? O Nzambe, okolo oyebongi oyo ezokuwumela mpona nini Nzambe? Lungulanga na pasi oyo Nzambe na nga. Ngai mwana yo yokelanga mawa. Pitié, pitié Seigneur, je te demande pitié. Fais-moi vivre.
La Kisabo Kasinayo. Kamsabatul. Je lance un défi à travers toi, Seigneur. Lance un défi que je guérisse. Que mes enfants mettent au monde. Ah, Seigneur. Où es-tu? Je te cherche. Je te cherche, Seigneur. Je veux te voir. Fais un miracle. Fais quelque chose pour que je te voie. Que je te sente. Que tu es là, à côté de moi, avec moi, pour moi. Seigneur, je t'attends. J'attends ta présence. J'attends ta présence. À travers moi. À travers mes enfants, Seigneur. Otikingai boy ponani. Ponani otikingai. Ngai mwana na yo. Pasia boy. Basali. Banda. Basali. Papa, on est là pour tout ça, maladie qui papa. Papa, ça maladie qu'on a ma casse boité. Ça me prend ni zambe, ça me prend ni okoyo kamana, on l'icône a bisoté. Ça me prend ni passer à boire zambe. Ça me laisse bien moderne ni na limbi qu'on fout kamana. Là, oh l'angoulou, ma ça ni zambe. Pour la papa ngai Nzambe. Ma condition est difficile, Nzambe to kende wapi? Seigneur. Nzambe. Nzambe Nzambe. Oui, Seigneur. Nzambe osala ki papa ngai, osala ki pour la ane, pese keba, pese spirituellement. Pour la nini tena bayana ngai, pour la nini tena papa ngai, pour la nini tena ngai moko. Nzambe. Nzambe na nini? Na nini? La sambo de la sika ya kosambela. Bible ka moko yango na tanga. Wani Nzambe na nga osiki gaye. Nzambe bofele, Nzambe bafe, Nzambe. Ozale même pas pour changer la kate. Yo wana bakokola biso kaka yo. Nzambe. Papa peata yo mona kila lingisu mobile mo alingi ngai. Sala ndenge nini nga lembi na nga papa. Tokomika na poza molika na poza lopango azongi na ye papa lingine lisuku ngai te papa na ngai. Nzambe na ngai, Nzambe na olemo te. Nzambe na olemo, Nzambe na pe yo te. Na olemo na mabele te, na olemo te Nzambe. Jusqu'à point qu'on répond à Tinga ndenge jabatinga makayo papa. Awatika ote jusqu'à popo la libota la raye. Nzambe. Merci pour le savoir papa. Merci pour la volonté de yo papa. Mingi bazala kinangelongo asizelo bazana bomo ite isusu balemba na bango moko nini pasi Nzambe na ngai nebi kosa Nzambe sa mwana mukute poko sangai. Nzambe nebi poko sangai te ni tena nizeli. Yawe bata mokili bale bina ngaki sita nebi ke yepa na. Nzambe na ngai. Mokosi na ngai. Nesta ni na mokosi sudi. Yawe na ngai na zobele na. Yawe na ngai tusheni bozela. Nzambe na ngai sala ko kama katila papa. Yawe na ngai mutebise ina bakoti na ngamba. Nzambe na ngai keze kianza tupise kama. Yawe chana bongo katila ni bozela. Yawe chana bongo katila ni baya na ngai. Nzambe na ngai na bani ni poyo kila. Nzambe na ngai bakoti ni bale mina na ni ko. Na bondi na ndege ni nzambe. Papa na ngai. Papa na ngai ya. Chama pesa de pangoyo. Mas é quando cão conta da outra literatura. Sempre na televisão não como na Yesu. Que nem conta que tinha de para. Sempre na quando a massa na mãe na mãe de mim. E eu venho cá mostrar no filho.
nzambe yokende banelo nzambe ngana afambisa chikatila libala na ngai mpona nikine ezosaka kati na libala na ngai mpona nini ngai nalango ye mobali nanga lango masanga mokonzi okotambisaka nzela mpona mobali na ngai te papa nzambe nanga nateneli ye nzambe nanga nateneli ye papa nabondela ndenge nini ye papa nabondela ndenge Mokolo panga ye, leka ye. Oye nini? Oye nini? Maman, solution awa. Yuko kende pa ya mobile na ye, ukiko solo mukenda mobile na ye. Ya nini? Utika mwana boyite, bino mozana makolo. Nalembili balo nalembi na ngai. Nalembili balo me na ngai. Nalembili sepe pona obotela na na nzambe. Biblia ezoba biso ke bana bazali pamboli kote bana. Utaka pa ya nzambe. Bonga na okende bukela mwana happy. Mobana zomona wana valete. Na kumalo kwa jouer na ye. Papa na ngana mama bofungola misute. Ngana ko bina suka ni bana. Yo kolela. Biso na famille biso tu. Biso tu zabanosa. Oui, bilokute. Soki banoko na yo banoko. Bana mususu banoko. Banoko ko. Biso na famille biso bisita baye. Makila. Ngana kuja. Panya manketu, jadi ni amol. Ya, biso bisita sai. Mwenye voilà. Mwenye voilà. Ngapenda za isita te papa leki. Papa leki jamais ngana mwanzembe na isita te. Biblia ezoba na biso bikomba bazali te. Nzambe yi mutabotsa apena bikena na konzima botsa. Na kena tie pa ba docteur ba gynécologue batala ngai. Ba mona ngaki na problème obota te. Changer mobali. Changer mobali te ngana. Hello. Changer mobali te. Papa ngai na problème abana ngate bana ngako bango nyonso tu bakobota bango batikala ndako bakobala. Soki pasi leki na dibota na bino na kuzwa 6 ya mabe. Iloko ni zoki tu kisongwana na ngai. Ndeko na ba avant de
na libala 10 ans lelo azana mwana na maboko komitungisa te okobota na yo mama eloko moko eza na bote okobota ngana zako ndimaki eloko eza te papa nayebike nzambe na nga aza likolo akosala akotelema moto asuka mpona ngai bia na nayebike nzambe na nga akosala nazaka kondima papa ndeko balila famille bino bikomba bazati yalinga ye wana ndako mwasi munene ndenge wana eza na mwana ata libala pamba sibakina ata libala pamba si tozwi deja yango fo molengela okotalaka boye malade papa peyaki kamoni sikaje lelo papa topesa nyonso na maboko ya nzambe tozosala bagene peye nzambe oyoka te osambo makasi ebela bapiye tosala liboso nzambe oza na foi ebela babagene tosala na maboto nzambe azoka te mamanga pipie ngai telefone nayebi te kolela liboto ekosila mokoloni me naza kondimaka nzambe akotelema akosala miena kelama ya mvula oyo esatele bibili nyonso apondezi likusalilika bana alo bakubutela bini sala umilaka pabute abutete sara abotaki alo akubutele papa nga soki kaka mpona loba papa makambo ezosema na libota oyo loba ezala volonté ya nzambe soki eza volonté ya nzambe te oyo azotungisa libota na biso oyo azosala boye na libota oyo azotushe loboko ya nzambe oyo azosala boye azotushe kita mokozi ya nzambe mabete te zoka kotelema olebi me bapasi obi batata bomba baolobeli otibafatika bosoto njongo maboyeta bino suka na ye azosala ngo biko nyonso tumabolongo nanga na mabele nalala na mbetu te nalala na mabele kanda nzambe likolo boboyi na ye nzambe ongo natikela biloko kolia nakila biloko une semaine nalala na mabele na bele ya kaye lobaka za mwana mutu mpona kosa ngai soka na nzambe aza mpona koyoka babondeli ya bite oyo azosala boye mabele oyekote ezalaka pasi babaleka ata yo ndeko na oboye bana papa koma boye esali mikolo boye kuzungisa mabele na mabete biso toke me ayebana te moto oyo soki ayebani nzambe akotelema justice ya nzambe nde eza bana na yo baza mabedi bongo baza kuluka makasi nde mwana bazungisaka mabele na mabete pone lemvuka bapasi boye na motema semeki natia meke napesa bino motona likambo te soki ngai nayibaka na liboto oyo soki ngai nasalaki ndoba na liboto oyo pamba te nzambe na ngai na likolo oyebi ndenge buza kuloka bon soki mutu abato oyo asali mabe oyo akufi natombola tika na yo soki buza kuloka boye mutu abebisi dudu akufisi kono bakena nde kwanga bakangi binyo kindo okusuka wapi bazungisaka mabele na mabete nzambe ye moko na likolo nde moto akosambisanga nabi lukukimisa ngai awa bino soki lukwami boye nakukimawa bukukimisa ngai okima mpona nini alo ngai naini ndiku na ngai uza kugangela ngai otikila ngai ndeko na yo ekomi lokola liyebo epola kwese ladimwali za wapi oyebi te kali oyaka na lubanga oyebi te ladimwali eza koteni ozotunanga ndenge wana oyebiki esika ezalaka te wapi na ndako nakusuba ladimwali nasuba semeki kende kuna na nsima nzambe akutya luboko dudu kubonga nayo ngai nayibiloko ke bisu na nsima na bisu zero luba pai lubalile ngai nayebi nanga likambo te omoni ndenge bana bazobongisa omoni ndenge bana bazolela lelo ozalaki moto abembituka ozalaki moto moko ozalaki na bongo lelo otala ndenge tokomi tala ndenge tokomi
nini yango tokobiki eloko moko te soki dikaprio te pétrole te est-ce que yo kozwa ta moto atokisana mpo natokisa ata na ngai yolia dudu ozomitia wapi sambelaka makasi papa ngai na mipesi na losambo na bana na ngai oyebi malade société makambo ozokoloba wana ekotravaille na motu na nga esali nga basusi nasali tension nakei libela koloba biloko wana te pesa nyonso na maboko ya nzambe moto akosala tozali ekilemo ya nzambe espoir na biso nyonso epai ya nzambe bonge eyaka ebomaka bato nyonso te biso toa na probleme te Koko engundu kazate yo mamu neno zakaza kozomelisa bana aboti misatu muni ma kama oni chana bote mana bima la bote en tout cas d'accord pourquoi ni ba yo kuta foncer qui d'échanger bandeko bakito na si munda pasura ke ona makasi na ya kufanda fongisa ozomo mwana te eloko te munene leki mingi na sima bakite po ngobuka yo vandela vanda wana kaka na ipona kotika bana na moi poso lopango etikala ka boye lopango mobimba nye makelele te sani ndenge batiaki yango banda bakombaki na 5h du matin sikoyo tozali 15h ata lokasa moko te lokasa te nini te eloko moko te nini te yango wana ngai mpe na lembi mpenza na ndako kuna namoni mabote epa na nga pamba yango na moi ya koyeba charge mosusu te naye kotika bango mpe pa ya koba te comme so moni basoulageaka ye batikaki mwa makeyele mpo atika ta kwita atika ta kwita masanga wana nayoki nyonso lobi lelo naoyebisa motu ya foyebaka bana baza lipamboli kote panza bana baza lipamboli koute pa nzambe nzambe asapesa bato omoni bana oye na bango awa baza bana na yo baza pe bana na mpo baza bana ndeko mobali na nga eloko na koyebisa yo oza mwasi nga mpe naza mwasi omoni nde ozala na oya na bango ifo olaka koba kuta sa kolo ndako olaki koba te oye na bana baya kovanda atokoyi te monoko na yo elobiki ngai nazaki sita nazobota te me monoko ya nzambe na nga elobiki ekomba za te mama elo nayebisa motu ya mema bana yo kana na ndeko na yo soki apesi akonga na yebi mobali na matata saka nango nanga na bana tokosuka libanda mwata oyo kana na ye bongo ye aya kopesa accord anti parce que bana bakofanda aso bakofanda ati pas question de koba ici awa makambo ya koba ya pona ko intervenir bana bavanda to bavanda te ezate mama ndako ndeko na ngai ozoyoka na weko kokongola bana nyonso kuna na bakongo na ina bango na ndako awa yo zana emwa koloba te po eloko moko zosala awa pe eza na ngote ozokata kilo ta somi te tango zoloba likambo yango mpenza eza solo soni te nga mutu naza kolo ndako naza pembeni yo mutu oza semeki oza na porte ya ndako lokola yo nde kolo ndako kasi ndeko ndeko na ngai te mama soko ozalaka na bana ndenge ekotelema me mwana te mama eloko te nini te ndenge na eloko tondolo nakayetisaki ntango mosusu obandi oyo nyonso fufu na fufu etonganya bana na mikitisi nazo mikitisa mingi po bible ezoba na ngai mwana nzambe bisengeli omikitisa po nzambe atombola yo nazo mikitisa mingi mama soko tiki bano awa likambo kosalema osepela nango te mema bana na yo ngana kosala eloko te me nalobi ke mema bana na yo naza na besoin ya mwana awa za ndako na ngai jemokokoyela Florida, Imaya, Boni. Bien, Boni nanda kula mama Hawa kukomea masango bogolangwa. Bwana. Bwana.
ezele fai na bino, hein? Nini? Atali mokoma. Ndeko no yaka abalo bakebana bando vanda wezala vraiment. Mama pasi nini yo so mona. Soki nzambe na pesi yo te mama, kanga kaka motema te, Soko po mona moya ezali te obimi okei na yo. Obini? Alingi bana ba ya awa te. Bana wafanda awa. Bana, est-ce que explique que bana wafanda awa? Bana wa. Bana na ye. Oyo, bafana ka. Na besa diba. Oyo ba deba koko na ngayo. Nana ba mutosala famille. Oko mona. Bano bazali bakolo banda koyo. Yanga na sina lembi kutu ko bota ngo penza. Yaka. Bana. Ye. Kote bango ba. Bale bale noko na bino. Akoko fanda. Kotanga. Koko yani. Bosa kana bikana na nini? Yo moto bota yani. Tamu ninga ba. Nani akubanga epai yanganga. Yembela yi. Batelisa na isoki libanga na lindo. Na mwasi mobimba na bota kateo. Ngai moko na boko ni. Ti akole pai na ngai. Lelo azu mobile na ya buti bana na ne sengo na na. Abuti bana te. Abuti bana yo ko nani? Ko ba se bozo finga nga. Eza loko manzeme mtezo. Nzambe yo lo ba kawa nzambe. Tozo continue ko se gloire na. Mama nzambe ko se ba se bozo finga nga. Okutana kana nzambe, okutana kana nzambe ko yeba ke nzambe abombela ki obana. Epa na yo nzambe tanga maneko sala basi na bana na bango. Yo zala ka tele mitabisi te. Osaka tele loko te mama. Famille mo ni ndenge mo. Te. Saki ngai na ko ndako. Baba na. Wala. Yo tika ko bana kasa loko. Siko simbanga. Siko simbanga. Sito bitana malamu. Na mikitisi mingi. Wala. Bosaka na nga mingi. Ko mitina ni mo matanga likola zolo. Merci. Ndako. Ese anga te ese anga iko banga na tina ki to balanga. Kono osalo yo ni. Siko nga sali. Tenga na oki. Makana mabini. Nani? Bozonga ngana bozonga. Ngana ni bozonga. Moindo sala beta ye. Sala beta ye. Na ko beta yete. Okole yana maloba fi. Tika ngai. Tika ngai ko beta. Tika ye. Zia. Yo eloko yo. Ekomba oyo. Etula oyo. Koma lokoti yo. Tala mu. Ko beta yana ko simona. Odima. Yo makene ko ba. Oyo ni abakene. Yo. Matrice na boto atena moya ko. Siki pesa la kate. Kana de bato ke de ko sa kate. Amuna ngati ete na bota. Docteur wana, boduka mususu docteur wana asa bomo ite asa kufa. Oyaki? Na uti mama. Oyebe ta mtu mwa. Kiko tika la koso. Na obi okosana na ye. Okosana na ye. Okosana na ye. Moindo tika. Mundo tika. Ndeko na nini wala kukana moindo. Moindo sana munda kitoko. Esa ndeko na oyo nani? Mirei. Wewe kuna maboto. Eloko te. Oyo nani Gabriel? Eloko te. Nani oyo soki awutaki na mboka soki wapi nani ebakata eloko ni esa nani kosala nini na famille bino ya bota bana mibale nana bota bana mibale na famille bino basa ne logo te okay bana babino bana babima eza ndok na ngesa duwa na ngai babima babima la bana panza bino babima moindo babima na kosala eloko moko na ndako bana soba kei kitoko sisaki basi na mokili mobimba oyo yamonaki nayebi te yo oza mwasi te soki nazongi ya mbala mibale eloko na yango oyo boti eloko na yango oyo boti melisa ye libeni melisa ye libeni toki eyaya toki mama so nazongi ya mbala mibale so nazongi ya mbala mibale nayela yo batondolo nayela yo batondolo nayela yo malala nayela yo mama tonge nakende kosomba ngo tala kinkole kasi soki eza te eza pasi oyaki okopima ngai mona kopimisa mwana mwasi wana mpa baipo bokuta nayocheta sibitaba okopeta mine te oteta mapeta mine bamemaka mwana boye te bamemaka bebe wa omoni otiebomosu na butu na butu bosi na ngai Violette abalokile loko ya pese pa mwangai namema namema solo hoyo mwana na kintoki na yo kiyo omusa ya na ngai ni
okosaya na ngai amata bebe na yoma osomele bibe wa mela akolani bana kende ndawo ngokanga tina mutu komema ngai epai ya nganga osani nyongo libanga na amela niranjo aboto de be nakomba kolia ya nana bana mai na miso yaya Nzambelanga na hotel là. Nzambeza bazofika ngai na nje yeso kasoni. Nzambe. Mama, Nzambe, Nzamozabie. Nzamozabie. Nzambe na watu chekita bakonzi nayo. Natonga na zofinga mayozo loko. Natonga baini na ngaba zostepela yozo loko mu mokonzi. Les racines de tous les mots. Mbongo misolo. Mbongo eloko nini eko kabola batu boye. Mbongo eloko nini eko seme division. Na mbongo ya solo ko somba ono solingi me sauf. Ezana biloko mususu mbongo esomba kayango te. Wane sengeli yembe nzambe apese. Gloire. We
tu peux acheter un diplôme, mais pas l'intelligence. Oh, oui, avec l'argent, tu peux acheter les habits, mais pas la santé. Oui, avec l'argent, tu peux acheter une villa, mais pas le paradis. Oui, avec l'argent, tu peux acheter toutes les armes, mais jamais la... Naam, salon, c'est que les alaki. Bonjour. Bonjour, papa. Ça va? Bonjour, papa. Ah, bien, merci. Bah, pour cette outil intercession, aussi ici, comme d'habitude, Oui, pasteur. il y a mon ami, il y a mon ami, qui est né dans mon ami, et puis tout ça, il y a mon qui a fait le Ça va. Papa, on a dit malade. Maman, elle est bien, maman. Par la grâce de Dieu. Nzamba osala papa. Aza nzamba bongwani te. Il faut toujours eliki ezalaka epai na ye. Eloko moko ezalaka makasi na miso ya nzambe. Mama ezali ebondima ezali. basere nanga soki nzambe etembele papa na bino akomi ti lelo te. Ah, Jésus Nazareth. Nakosenga na madame apesa biso priere ya ndenge tokutani awa tosanga tosolola ke maso ele monza Tokangi miso. Abondela kombo na miso. Éternel Dieu des armées, papa na pamboli opo tozali nzambe. Seigneur, natiki visite na biso kati na esika na maboko na yo. Tika ete nyonso tokoloba kati na esika eza mpo na lokumu na yo. Saint-Esprit na yo evisite biso. Et kimia na yo parce que dans ma commune le bien esika so bakoyamba bino botika kimia. Nasengi kimia na yo eto na sakati na esika oyo et puis bokabona biso maboko na yo na kombo na Yesu. Amen. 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 Papa, juste une petite exhortation. Vous savez, Nzambo Zalaka Kala, Azalelo, Akozalaka Lobi et éternellement. Amen. Mon nalagi na butu. Sambela ki Nzambo na masolo na yo, lecto yaka waswa. Dieu m'a dit une chose. Il faut avoir la foi. Puisque la Bible me dit, la foi c'est une ferme assurance. La démonstration d'une chose qu'on espère qu'on ne voit pas. Ndenge Nzambo alobi papa. Pour Nzambo alobi par la foi, au loba libango yekende na mai au déplacer libanga. Cela veut dire quoi par là? Il n'y a pas de victoire sans combat. Il n'y a pas de l'élévation sans parler de persécution dans ma Kambutuzoya. Il faut passer sans avoir des preuves. Il n'y a pas une élévation sans des preuves, papa. Donc je peux te dire quoi? Nzambo alobi na ngai bisaboye. Nous sommes dépendre na yo, premièrement. Tant on a zoya on a d'autres Jésus Christ. Puisque balobi azanzela bomoi pe lobiko na biso. Na ote Yesu Christ papa. Yende il faut yo yambaye. To sambela mais il faut sambela Yesu pour ndima comme cause pour biki sina yo. Yesu yende azanzela na biso papa ya lobiko. Amen. Puisque na yende to zibi bomoi ya seko.
Tout ce que nous voyons, papa, c'est vanité de vanité. Toutes choses passeront. Mais la parole de Dieu est aussi quand puisque c'est la Bible dit ça. Je peux prier tout matin, soir. Exactement. J'ai dans la Eve dans Zambie. Mais yo yebi loko yo c'est pas donc on a eu prêcher la bonne nouvelle. Il faut yo pour sambela ka. Il faut la faire ma silence, on a défini une foi. Il faut sambela na papa. Ko se distraction te attendre. Amen. Donc c'est très très important, c'est capital. Donc on se distrait pour la bonne. Il faut sambela comme ça. Amen papa. Amen. Il y a un moment qui soutient les orteils de manière qu'ils ont sans ses responsabilités en main. Il y a une ferme assurance, il y a foi, il y a détermination. Puisqu'on a répété, on ne peut pas parler de la victoire sans passer par un combat. Donc papa, on a été eu en bout. Il faut quand même aller sur Christ. Dès qu'on me dit qu'on va dans la kiti pour vendre un peu, pour malade de Boutamaki na moitié. Puisque la Bible nous dit chaque chose a son temps. Tant qu'il y a des alliés, tant qu'il y a des alliés, tant qu'il y a des alliés, tant qu'il y a des boucs au ballon qui est. Papa, c'est la moni moyen te. Ngai maman na bino na banoy. To sali boy pour na papa na bino. Mais moyen zate papa. Donc la kiki tu vois na po aya ko vanda na sepeli mingi na papa na. Nzambe aza mwana ya motote pour ça. Asala kana temps ya li et puis asala grâce na bato ya. Amen. Amen. Ok, na kosa mela pour papa. Mais papa il capi ko la mabonde. Nzamba kosa. Amen. Amen. Donc je vais prier. El Shaddai Jehovah Jireh, les lions de tribu de Juda. Père éternel notre Dieu, Nzambe yoza miséricorde. Papa na tiki mutu oyo beni mwana papa oyo yebi. Pas na biso papa mais pas dans un mwana pour yo mutu sali. Webi valeur na Nzambe. Na tiki na maboko na yo mokonzi. Tiki ete Nzambe yo assisté. Et j'invoque les sangs qui étaient coulés à Golgotha. Le Saint-Esprit papa il tourne à kata o isika. Ba ange na yo bazala o no isika ko ba kengela mokonzi. Papa na télémé nyonso ya bokesi na boki isika kabuke par les noms puissants du Seigneur Jésus. Nom de Jésus. Papa tiki ete osala mokanda yo na ngonga yo lingi. Papa tiki ete Nzambe yo agir puissamment. Pe mokili kotata la kombo pe le kombo na yo. Atiki na boko na yo na kombo na Yesu Christ boneli bongo. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Ah, pas de képe ko tala ba soso. Toi qui viens à Yesu Christ. Merci. Merci ça va? Bon, parce que non, Moni mon on a pétrole. Ah, franchement. Na nikai pa na évangéliste na tia yiwa ki. Ah, on tiki dim l'église. Amen. En tout cas, Zam apa pour eux, c'est Mireille. Amen. Na kucho lelo nga susi na sepelité. Mwana Nzambe azaka na susi te nde papa azako makasa mabondeli na yo ya mama ya DiCaprio ya ye moko Nzambe osala. Mais soki oza na basusi wana eza arme moko ba faible. Il faut une intercession à Tongo. Bonjour papa. Pour les épées, c'est l'eau, t'épées sa solution. Faut bon de la casse. Maman, bon Yesu. Vous dites qu'à Yesu, maman. Pierre. Qui tient quoi? Ah. Comment on est gâté? Mais je me connais, sinon c'est pas un verre. T'as le cadeau de hein? Où tu as mis là? Oui. Eh. Oh, c'est bon. Attends, Gumba mi boy, vous avez peut-être la malade, madame. C'est mec qui? Oh, yo solo benayano yangoana? Moi, qu'est-ce que ça Gaïa Baka? Ndikunyangai? Azandi kunyangai. C'est mec qui n'angai. Mais ezali kambo pe ya tobenda na meloba te osalika malamu ndengo yeli ya no nzete atambula kanamo mais samela kamingi po ya no atelema azala ndenga azala kakala kai pipa mvimba ngine fukami emwi nsambo le mutima kasi oyi baujawa bazana poti sokuza kubonga te moi batu baza kubebisa atoyo bazana bibi Bengana bang, yomoko kumona sanja.
Parle qui on deni ko lo bakamba mona bato na ke bango mutu bazo sala ki atambo. Est-ce que yo zanzambe ndo yebi bango ba lokai? Tata nzamba pongo tulenda. Yangu bimbu ibaka bitwite pastor mvimba dibumu dio taminini wa. Maponzo yutaka. Mijibe. Bibile wana za kukosea. Zero. Ilokuteki. Semeki yenya. Semeki kolo bakabongo te. Lelo yo sokunzambe tembele ya na avandi ona mukini. Wigulu kambangi ne makambuzo kwigila te. Menya paka mauti mbimbe. Ngaya pesi muko. Sawa. On a kenza bino mabuza. Kabali. Oh, ipo na usambela parce que so baya wabi. Okubika ngaya ibilo kutena mutima. Okubika. Nzambe pa yebi ke famille. Kabika. Bisu ne famille bisu koka yaiti. Papa. Naza na singa kukuna. Sawa. Amori ile lo pela atiki pour pas faire. Vale. Ozate na mode de sate to sela papa ti. Sokuzana desa defisanga na kupesa. Oyeno kama bo pamba pande kono pa obili. Yinga kado. Etele kado talenti. Oyile kima bonzo ya pastel na mimi. Pastel mna ujawa teko. Ata ya mukesi ko zeli. Pesa to na papa. La no pesa ina. Pesa ya na dinala. Vale. Siba. Semeki. Nana kanisa zo bimisamba zo misilanga ba papier. Semeki. Nazo chema ina moto pona ya kufine makoni. Yaka kujodi la ye. Sokuza kujodi la. Makoni kukuma pia. Abudu malini kuna lata ka chaussette. Nasumba suseti. Oya mazuelo ya magaje. Oya saka mishuni ibele ina. na yote ko sim sabe buka lupangu te na wuti siko na fondation lisalisi na moni président Emma Meya c'est OK c'est bon pas de problème faut pas voilà que kalora bozalaki wapi fondation lisalisi lisalisi eye depuis salisa bino et salisa biso fondation lisalisi ça pour la joie congolais parce que parmi les fondations qui aident les gens fondation lisalisi est vraiment bien placée maman n'y a pas été terminé comme fondation lisalisi au foot l'Europe va sonner en Afrique. Banakini botala ndenge na beli. Fondation lisalisi eye kosala makambo. Fondation lisalisi sociable. Aujourd'hui matin, bega wave. Parce que ça une fondation lisalisi. En tout cas, fondation lisalisi comme na salisa biso, salisa bango, salisa motuoni. Fondation lisalisi très social. Sala nyoso bekesa mana fondation lisalisi. Fondation lisalisi zali awa nakati ya Paris adresse na yango eyebana Fondation lisalisi ozo sala na mona na moko te wa tout le monde Fondation lisalisi biso baso to suna idée ya Fondation lisalisi aya Fondation lisalisi Emma Meya o Fondation lisalisi eloko makasi osali Emma Meya Fondation lisalisi vive Fondation lisalisi. La différence chez Charlie Moussoso qui vous s'empile. Nakata Chartres, nazali juste à 2 minutes à la gare. Yango nazo senga na bana ya maintenant et pernon lema bango nyonso tout. Bayaka a on exotique la différence pour la ressemble biloko nyonso. A okuta nyonso, nyoka, moto, makayabu, wangila, misili, nyonso ezali awa. Même bayo nyonso tout bakufa mokongo. Oye awa okomona pena malamu o mokongo pasi pona kayu soya pipera capitaine tilapia nyonso mboto ezali na bafisa okaka o pena ya atembele nyonso
ezali awa mwanga mbisi ya kokauka moto mpe tozoyoka malangwa nyonso ezali awa ngano nkoba misuni mpenza. Santa. Chérie papa. Allez, à moi. Ayo, ezali lele tusala gale kala indwenga zala na sagesse makambu yaleni yangana yo hadi ngai baka ngai ngaga mwana na ibi kuvaka bitwi ba nkula yo zama yele be oya dinga soba pamba pamba yo kulu zana mayela kutu tare bitabo inaweza kupesa. Chérie papa, wapi vitabu yangu? Yango imwana agate tasho kusimba nante itango mwe kwa kaka hekwa nganda kuti edi kondo bitako epatiziba sibara ana mana emodobelo mfu makondo pesana tu adia yemo lubina tongo bena moyo ke kutika adia na misu na yo ona nyameka kusimba te izali pra so vidu yango komona akufi. Pourquoi papa sacrifier nzete na biso manga comme aéroport na biso plutôt nous en a posé vitabe on a la lisango na nzete manga ndoki nyonso ya na aéroport oza nzete manga na biso kwa mata na butu fo luka atika likambo na ye nyonso na kati ya vitabe oyo en fait kele kwa papa dudoa olia yango baefe kange mama mwana mayeli koli antuka iti dukote akisabi kenda kutika lupina moyo lupina tokula kosinga ukutukelusha mutu mususu ajatetasyo nani mire Papa nangai, papa. Oh, papa nangai. Nangai. Mama nangai. Yambi, mama yambi. Mama, bonjour papa, bonjour. Merci. Félicitations papa. Vous êtes bien? Très bien. Voilà. Maman. Nzambe na pamboli opoza malamu papa. Merci pour sangisinga lisusu na bandeko na ngai tokabwana tango mulai nzambe. Yo uti kokutanisa biso lisusu na tango o papa nini na pesa yo. Na pamboli opoza incomparable Dieu. Yawe na tiki moma o lisusu na maboko na yo. Nyoso tokosolola papa zana biso elongo. Ya bokeseni musika na biso na kombo na Yesu. Assistante divine na yo papa kat na oesika. Les sons de la nion papa kat na oesika. Na kombo eneki ba kombo nyoso na bonde bongo. Merci Seigneur Jésus. Amen. Amen. Papa. Papa. Utambuli madame.
etamboli malamu otika baninga mosusu malamu kuna en tout cas baninga nyonso totiki bango na lubumbashi en tout cas baza bien nga kaka vraiment papa nanga boni Gabriel namoni avandaka yaya avandaka na ye te ntongo so etani azongaka bosi bolala tamta fungoleke ndako donc vi oyo nde bwana oyebisanga na telefone kuna achange na ye te kobimisa kutu papa na ndako koya ovandi te libanda ye mutu abelisa papa te kokoti te ye mutu abelisa ye te masolo wana boya kotumula na kota ebokasi vi ya boni ya vi apaza na libala na ye kuna baza bien baza bien kaka bapasi oyo toza nango tobotama nango tika papa tika parce que ça dans la zanga mabota papa tika écoute la sepele tango na moni bébé la sepele makasi ebongo bebango tozwi me mikakatano kaka kambo te me bozwi ebandi nakumisi nzambe mingi kaka po mobali nanga mpe alembaki nga te ata famille na ye ntango nyonso banda ekotindela message tokobalelo monoko mboka soki boye po azobota te me alembaki nga te lelo nzambe apesi biso bana me mpasi na ngai kaka nde nazoyoka kaka papa changement ezali te na maladi yango papa na ngai papa abelaka te sikoyo bozovivre ndenge nini papa na ngai biso mpe situation malonge ezali vraiment te tozobundana kaka papa nzambe akosala mama nzambe akosala omonanga tozokobosa na nzambe te butu moi tozali na losambo na ndako oyo grâce na mire na mitema na biso foi na biso ezali epai ya nkolo mais situation ezokobonga mpena te likambo te maladi eyaka malembe eyaka mbambe ekeleka malembe mpe na nanga la problème te awa mais nde tozovivre nzambe kaka pa nzambe azopesa biso pema na bomoi en tout cas papa nazokumisa nzambe mingi mpona basituation oyo ezopase na libota na biso nzambe azotika biso te azopesa biso pema na bomoi ebeli mpona mabota vraiment biso donc après 10 ans ya patience fule na biso ye wana donc nzambe aza monene soso na bando oyebisa bino mwana ndenge aye en tout cas eza histoire kolongwa na biso awa okende kuna na lubumbashi tokoti na biso na catholique tebakata akende mbamu na renouveau charismatique akotene na renouveau ngai nazalaki nanga kaka encadre kaka ya bajeune e male grâce mpe ya baconseil ya bamesi l'abbé surtout nde na bapriere to persévérer tozwi mwana eyaka promesse promedi wiva losambo nde eleka te ifo tolo sikoyo bokozonga séjour na bino mikolo oyo to osali ndenge papa papa te mission de service donc tozongi nano okomimite libela awa pour un temps nga mpe nazosepela soki kofanda awa te nazosepela te atuka kutu soki Gabriel achange comportement eza bien mingi lelo so tozongi ata lubumbashi tozwi quand même pas changer comportement papa koma kosala biloko ndenge kaka mirai nde moto akosokipe na yo so motu te aza na kati ya ndako oyo kosala babesoin nyonso na kati ya ndako na biso nyonso awa eza na maboko ya leki na yo dikaprie soki ateki petrole te tozali te ebongo ye Gabriel anga soki nazoya na baniongo yaya
mukola yaka ne pene lote bitele ngano ko defaka bilamba bato lelo ko monene lamba mususu lobila mususu esika soka la toka 2 jours elimwe mais mon lit mo ko defa na meza ma bemi même na prière les ama be makasi papa en tout cas papa il faut que telemela ou même na kati église balinga kate to sangana po okola telamba mutu oyibi ta dame ya libota na bangote ta ba problème obiso to ana na kati ya famille quand même tozo luka élévation nzambe ozo mwa boy toza kozonga ka milimo zo ya ka kati na biso papa ezaka pona bible te mama ata buzandenge buzali boy famille moko ata moko mama moko okosanganaka bilamba te osalisaka bilamba te mabe bosiko papa leki boni mama na bosa ndiko amasoka ndeko papa leki boni papa leki nanga bande azali tu as tourné mingi kuna il faut que le l'accepter moi pour le papa leki voilà mon aïe yaza musika azaka yeah sasa pour le moment tozotambola peut-être même aya ni mingi aya na ndako kola ko bando yawa mamusuku ya kutarika na boni ya ngazali basana ba ko na papa na ye basi babali baoni famille mobimba ka boy mwana na ngai nokona yo ye telemisa bonyo sapi ça va boka telemela kama bondeli kaka ye wana mabonde lipoza pona libota mo ezaka pona libota boye fito sembera pona yo moko kasi bible lobi mutu moko so atelemi na mabondeli ye na kobikisa libota mobimba ezaka bongo bon papa biso tokende na poto célébrer bon mona papa pardon tikana senga sike zangi tikana lo mirei ukira na yo na yana asalanga kwa ndo kama na papa mzate comme ça toke to changer moi mkitu za mwa tokende papa mwa mbuke wana kayo elibiso eloko pezali kaka peut-être bongo yefela loboko pasi te Yo dia. Mana do dia pernah tinggi dia. Papa bibé za pa. Kama ndambo ezana mula. Na tinggi pernah nalika na église. Uneka ina église. Popo sana na tena. No bubu sana. Wa. Na tia kwa mwadini. Papa. Kuma mnamona jina. Tunamona nga ya Gabriel na ba na Victoire. Azubina. Na ba bina na Victoire wana zobinda do bato bele batondiwa na kati ko soli kam na kota na tala ya Gabriel na boku to benga na tanda azobinda do tala bato batondi eloko na sepeli na yo lokeno tiaka dime pona dime wana yo tiaka nzamba ko fola banzela na biso nyonso tu na kati ya libota nawe azokobina ka pamba loyenge pamba na vie à vous changer. J'aime beaucoup ça. Comment gagner ça pas tout Diga pili. Non. Na sepele ndeka na mwana oyo koteka papa. Papa ya fufu ya mwana chena mtu fufu ezaki. Ça va papa? OK. Mira esa. Pour tout le monde rêver pour l'année. Hein? Papa ça bien? Papa nini? Papa za malamu. Ana sepela kandeke na mwana kawiyaka ko sepela ndo mona ngamba mbosa biso mabe. E bakata banda uti voyage ai papa. Est-ce que vous pouvez la tête mona e bakata? To lo baki na ya buya. Oh yeti ni koloni. Mira pe ya ga bwana ne suko e pa na biso. Boka de la biso mabe. Gabriel même chose. Bango nyonso. Hein? De Gabriel nano ke papa balekite.
aza na ntango te ozotomona molangi ya pétrole papa mutatundenga na hôpital akanisi ngai abi ala mbongo te nayaka na bitabi napesa awo merci mami merci papa zenanga jwa moko tika mira epesa boni ozala bacourage ya buzo babu bitabi nayebi moto malade mpo alia yo ozowelisa olia soki olobi olia soso olia mosu munone esepela na soso te boni bisalela bu tokutana te tawa ndeko papa eza topriere osala nini topriere mais na yasala babiloko eza nzambe te nga mona priere yango kasi nzambe yo moto osala bitabi opesi biso bitabi napamboli yo mpo opesa papa nanga mbongo asombi bitabi amen amen kiriye mekuse ye mokuse nde nzambe yoka yango mbango nga mona fungola papa kulutu olinga mpe malala kaka orange kaka mandarine te itemo mobesu elonga bien te elonga bien te nga mona liesa nyonso nga mona vandi nakoliesa ye papa nanga na linga te mingi ndano yo odeplace awa bateke kokatatango bumire yo mawa nini yango banda na yo oza na esengo te ndeko no ayena kati ya ndako awo bandika bakamwa papa osala nini eza moto maladi kapuyo mire wana nini yango te papa kuluta nalia na biloko bayenaki papa na bino okama toolia lisusu ezalaka zwa moko ozali na papa lia eza ngamu na yeli yo ngamu nazoliesa yo bango kutu baovanda nozobela bazokanisa lia mire mwana ebakatakia mire mwana ebakatakia pema osala opema na bomba sikono bapapa kulutu naliesa o tozokoboma mpo motu mosu akolia yango ata yo moko ya chantal oboma paster alobaki le toza na priere mo maswa tika bamakambo abi obi boza bizaleli mabe ata yo moko papa kulutu nde nyonso moto azobela kutu hôpital bozomeme kutu bozomeme na pasi kaka priere nde bozowelisa tika babiloko mamubondima biloko te mpo bapaster wana bazokufela ka banzungo nde ezovanda na kati ya moto moto azobela boyoko okotani ata hôpital te ka bapriere priere nde nini yango nayebi nzambe mamu nde naza ako nayebi nzambe koleka bato ebele na mokili oyo bato ebele bayebi nzambe te bazokosaka nga nayebi nzambe nga nayebi nzambe bayebi nzambe te ndenge na priere mpona papa kulutu bino boyebi yango yo mpe kangaka monoko no mikolo bazoloba yo mpo ozoloba likambo leki alobi mabe yaka na losambo apoko abiso tosambela esika moko nga aza nana esikana na priere sava za bien mire ke ndenge nayebisa komo okendo sabote nga bizaleli mabe soki atala ndeko na biso nyonso bayaka oyo bazalaka balingana bango koya kotala biso te me nasengi kaka oyebisa ebakata soki ye moko mpa oyani kotala biso tatinda ata mobali na ye kaka na mwana po papa na susi amona kaka mwana wana ata mwana ye aza mwana moke na famille nde toza biso nyonso tosi tokoli bino moko bapapa bokoli bamama bakoli totikali bana ya moke aye kobakisa maka mwana ebakata boyeni mpe papa mona ete nga moko na ye namoni ete motema pasi yo ndele tokokoluka esika yano azali na basemeki na ye bolingi kaka yano alongo esika awuti mosika yebi sika azali mamutele toza kaka famille soki moko azolinga kotala baninga te fo koreproche nga na ndimi na nga na soki namoni kaka mwana wana kaka na papa na ye papa mpe amoni bango aosepela wana ke na mamamu na kei moni bitabaya bayeli papa yo mona feweli moto eloko oza koesiste kaka ye moko aliyango nzambe alobaki ye aobunda mpona biso mpe tozala monene tosambela mpona bitabela nyonso eza ya diable ya sorcellerie eza mosika ya papa na nkombo na esi toobonela nzambe topesi yo merci mpoza malamu papa na ngai tompeleliosika père de gloire topeleli yo nsa eneutralize nyonso to eza ya sorcellerie esprit de modia esprit de mort papa ezala mosika na Zambi tubamba kila mabantu banta
bakuzaya zambi tubamba kila makambu vanza bakuzaya kala bantu bantu kenda kala kuna praga vile mamu koti kuna kongo kisasa kini kala Ewa. Papa lagi. Papa yana lembira kumena suka papa. Ay, tigari kamu. Tigari kamu. Ay, dinai. Tigari kamu. Ya, tigari kamu. Bangu jago. Papa na ole na nda una kimeza siste papa. Papa mbele kwa mama na kwa ndo kwa pamba papa. Wanje nani wanje? Papa ngone ipana ndo kila solution papa. Tani kanshi ya kufu. Makamba pamba. Ni papa na lendi. Papa ngana lendi. Ekidia. Lubaya. Papa nini sasa bwana wana kwa papa. Koma na mutamolango papa. Koma solo balanga taonje sabona obotere te papa. Papa ni kiranga yoko lukiranga solo te papa. Na lembi. Ba, tika tu sana. Na moni tu sana. Santari. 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 Papa. Ay. Papa. Je te dis que dans la lembi, na lembi mokili. Mtu za moski tu kolela pa kwa mabweni tiko kwa. Man, ayi ki komba ko basagana ngami na lembi. Ayi pa ka ki komba. Basagana ngami na lembi. Asaka ona sana botere kamana. Nazobote tena nini? Akubuta. Mo pe, tuzana biso fami, tikana kolela ngana explique ça nanga. Mais auquel libala, ende konangai, ozobota te, quand même yokela pe mo mbala batumawa. Zomano kana famille ya kovanda, azape mutu. Nzamba kela ki po epa so bala ndebe babota ki. Chantal, eso se pesa ngwa bisa oyana. Olela ka boy te. Ezana tana ngo nzamba ko pesa o mwana. Ndese no belela ko mina tigale kina. Yesu kutunda zaona kutubandi maka ina mukilite. Komo Yesu mobali na wandimi yote. Yesu soki bandi maka yetu teti. Aza kuteteti na Pilato. Ba bien ba komiki na dibaya po. Saka kimya na mwana wao ayeko luka kimya pana. Ah, merci. Ayeko luka kimya. Aibi di Kongo. Papa ngana kenambo kati na oyeba ki Kongo ndeni. Mabalo kidi. Kula basuicide no tana ki Kongo. Atata nzamba pungu tulendo. Ewa lubanga indoki mwanda nzamba. Ekindoki mwanda nzambi emwana yeguluka makuta ayeguluka luvuvamu. Ewa baba luvuvamu. Ndombele kunga simbi kala mama. Enyambuta lusiri kofinda. Sibula mesa. Emwana usibaba mauta. Esimbi kuta. Ekita kuta. Hembaka kuta. Heisa. Egakala. Owena azola nomalafu. Kolu isaka. Enaka saka ni makufi bibila. Bongele mesa. Merci papa li. Naibeke so naiba na una ozo solizo papa li. Tikape kulela. Ngaya baka pana binu. Naza kubunda itumba. Papa ziana pese bitabe ona na yaki na mbanda lobi na bu. Tika yangai pesa oyo. Te nazo pese oya ye. Peno kama oya imiba. Ngaya dingaga bitabe ni. Papa li. Ebo usikopo na manja papa uzolo bani papa li. Papa akubunga. Naza kubunda bitumba. Pesa. Biloko bapiaka fosa kumona. Kifula kidia kigundo kina kilosa bunzu kumoto patita nakamena meka fanga nyundi ba bebo tutu kwa maamudu wa dasi zikika makuku matatu makitilanza ema mole fanga nyundi imbaka David fufuza ite dia kaka tawa
nazanga mpe na apeti te te lia ata bitabe force ya mobali nongo ndazotungisa nasila apeti nasila mukolo na kuyila kubana ndako nakufita kasenya babi nya potipoti azovimba mutu mpo azomona papa azobela moto oyo olobeli aza bongo uyaka bate paye leo ozokontinue kobeta bamasolo wana azozanga na moya olia bitabi ase mikolo ebele azolia te papa lia tika kolela naolingo na peti nayebiki papa likasaseli pele nde naza boye nazaka kondimake na kobota okobota eloni ezangi ozongi mpe na ndako boye oke kaka boye biso tuza bapondege ya famille na biso okubutana ok yaya kende malamu ya na ngai kotungisama te kenja nga lukula na ibiloko te naza nosa kenja na sizo na kuzula koba akoyibanga okeye mona oyokele mpe mawa meluka na monde na biso wana mawa ezalaka nango te tonyokola bango kaka biso bénéfice na biso moto fa votuka ela votuki bénéfice na biso yango wana siko ngai biba makambo nyonso ezoleka na famille siko ozoloba tobakisa nini tolongola nini ozoyebisa nge eloko moko te oyebi ntina nde toza boye na butu tokoma kokende na biso kaka tika kaka tokende bikendela tozolia misuni ya bato mosusu biso tozopesa te yokanana sikoyo iloko tukoki kobakisa ya motuya tulekola mwana tato dodo alala batieli na kesi bake kukunda wana esengi na biso oye makambo yo ozosala ya monga na osepa yango te yoza papa na nga na moi na butu oza mobali na nga tosalaka mpe likambo tokanisa tosali combien de jours combien de mbula oyo biso tozolia kaka misuni ya bato mosusu bazopesa mais ya famille na yo papa yo olingi kopesa te soki bongo ozolinga kaka kopesa papa dudu te ofaire souffrir ye kaka nga nde naza boye nga nao na butu tokoboyana akukenda soki moni mutu paliza kobika me nga napesi oka 5 jours papa dudu akota na sa mabele so papa dudu akoti na sa mabele 5e mwana oloba ete obota na butu wana nde na zwi na ye soki kaka olobi te wana na ozwa zemi ya mwana wana te yo kushanje oyibaka kuvavula te lukakimia na moto nyonso petolama liboso na yawe nakoyebisa yo lelo tribunala nzambe koya change bomoi na yo lelo boloko na nzambe eleki makasi change bomoi na yo lelo lukakimia na moto nyonso petolama liboso na yawe nakoyebisa yo lelo tribunala nzambe koya change bomoi na yo lelo boloko na nzambe eleki makasi change bomoi na yo lelo Bogil. Bogil, hein? Bogil. Oh, ben, yangu nayepa niko. Hein? Oh, ben. Nayepa decision ngai. Decision nayo? Decision nayo yangu zama be. Soko bien te makambo ifuatega ne? Anan. Bon. Kobe. Uzabukile ngai. Badi sayo mwana. Utikala pena nyongo ya nchakosi. Tukipaka angu te. Bon. Uzakusaka nyanga pana. Nakusaka nayo? Oui. Ngana manke yo bela fingi yo. Bon. Yo kokolo bananga kambo yo. Ozana duma ata mama ko yo mbagi paya via. Lubaya. Na lakini paya via. Oui. Ngai mwasi yako bota te. Na pesa bino mbongo. Biloko nicho na pesa masanga na pesa. Mwasi na ngako bota te. Bangu kuma kwiti. Hala biso dulubate. Le mususu mwana lala kana pole. Soki mabandi babumi. Okushuka wa. Ngai anabomisa ye. Soki akufi. Soki akufi na zana poso na kwa mwasi musuna abotira ngabana. Kona ko mona importance mo kote la ye. Yo mona ngana za mutu afale la te.
papa bokosala oyibaka Vincent aza na pali Vincent soki nabi tinda desa $100 kweya natie makampa ya mapolisi Masumbabwe bakangiyo ekodi pigeon faute yana ngai tala ngana ngakoloba mingi te yokana bisa papa na mukuse nakopesa respect obiri kambo na sala ya uzanya point kosima ngai bote yokana bana yo ngai banana ngai nakota prison na likambo ya mama makala yakala ma decision fukomuso yawa na makerera hapo na kangi mama na beti ye akobenga mobane papa makala ye na swezi bango balongwa bake kokota na komina makala moko musu na uti na komina makala na koleka na muni papa makala na mama makala yo saka komina makala na kwanza makala sako kotanda na nyeti yango bakaini soda makala bakila sepa komanda makala ko samsa biso brukumesa makala saka wana lelo basaliwa pasana prison makala te ngale zai muto kolbate na bete na saka te uzanya kilimu yanga iteyo na saka uzanya nabi soki banzonja na binu asuki saka mulimu bosana ngoya bitu kumegina kumbu ya bisu batata okosala nini okumona disina ngai kosala ngana zena nzambe na ngai nzambe nayo ngai na zai biloko pauvre père eterio na makama kuso okumona biloko pauvre père dima soki butie fwe kubwanda lulambi fufu na je okomona pete okomona oyo tuluka komona ngo dino tema atumade bandoki sulali nyama nani sulali naga lutoko toko lubane ngai oyo kufina sulali yoko ngai sulali uzaki situ za kukashile mwana ngai sande ya via kubutete ngai ngai na uzana banya ngai sulali nakula kisawanga na zali sulali ukusani jala koba keba ya utesona lubina intelsa nakula kisayo na zali sulali ngai ukusani lokute yo uzana panya ngai yo usani babumona disinja mupei kwei masote Masumbabwe baye ebalwate bayawa makambi bele usani J'ai répondu à l'Éternel. J'ai reconnu que tu peux tout et qu'aucune réflexion n'est inaccessible pour toi. Et là, comme côté, du bout de alors papa, la foi est une ferme assurance. Il faut qu'on dise ça. Et puis il faut qu'on s'amène dans Zambie. Et tu es aussi mieux. Là, ça on a. Papa, ça on dit tout.
la vache, tu capaches qu'on la vache, Jesus Christ. Papa, je n'ai pas compris. Dieu m'a montré des choses. Dans cette a évité, bon, dans ça, mais là. Dans mon équipe, c'est une autre dimension de la révélation. Là, ok, dans cette et puis au moins, papa, il y a une faiblesse. Il faut prier. Ça, moi aussi, pendant que Nzamba kotambusa yo, il faut tambola. Et puis mukele ko mona gloire ya Nzamba epai na yo. Po Nzamba kasina ba moment sala kana moment ya libi. Papa ngana yebi Nzamba Nzamba la. Ngana yebi Nzamba ngana Nzamba la. Nzamba wana ndenge azalaka. Ndenge aza omniprésent, omnipotent, omniscient. Salut ya. Papa, excusez-moi un peu là. Comportement, il y a un équipe du Soudan, ils ont dit changement, c'est papa, pasteur. Changement, à mon côté, kaka. Kende, zonga, bima, yaka. Qui ça yo? Vous comprenez? Nzamba ko permettre makamoko e comme na libota na yo. Eza yo ne mama mutu kubuka mabolongo pona libota na yo, Nzamba kangola. Makambo zo likala. Eza na nenga na voie normalité. Eza makambo ko mabonde li eza na makasi. Mwana yo wana za ko sikitoko. Nzamba ko se ngolu la joli bana na ye bien. Mais tala mwana zaka likolo ba cigarette ta ba teni alati. Ils ont pris ça dans une gloire. Papa n'a pas télé, mais si maman télé, il faut que ma jeune soeur, chante un peu là. Sœur Gabi. Ça va, ma soeur? Oh, pasta. Non, mais il faut un peu de respect quand même, mais calmement poser aussi. Et ma soeur, dis-moi ça dans la yeux, mon temps, ok? Jacques 4, 4 Bilobi, chapitre 4, verset 4, a dit qu'elle. Ne savez-vous pas que l'amour du monde est inimité contre Dieu? Pasta, s'il vous plaît, pasteur. Pasta. Oh, maman yo fanda, yo sobala, mon abonné, quand on église aux soirs. Ngatant c'est l'air. L'air c'est l'air. Temps c'est l'argent. Yo dans la bon abonza, nga télé nga lanza, ngo tenga ba faire. Il faut changer tonalité pour qu'on la fière sur une jamais. Jamais. Yo so le na Gabriel. Eh, ma sœur. Papa, ne vous en faites pas. Nga na yinza ngula sambilaka. Na yinza ngula sambilaka papa. Ça na muto lokuta. Ndenge ba kuna Jean 10:10. Voleur, muyibi, Satan. Ayaka pona koyiba, koboma, kobebisa. Mais malchance, pour tomber dans un mauvais moment, dans un mauvais chemin, oh Jésus Christ. Dites Amen. Amen, pasteur. Mauvais moment, mauvais chemin, où est Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Quand je vois dans la Bible, mon apôtre Paul, il qui persécuteur à cause de la vie. Mais les lois, tout dans la Bible. Amen. Amen. Donc, c'est Rouillou à cause de la gagnère d'âme. Chaque chose à son temps. Papa prend courage. Zambé la kanzambé. Kotika yesouté. Quand on m'a bon dit papa. Zambé on a zambé la ka. Avec cette Bible tout le monde. Amen. Amen. C'est tout un qui est. Alors fermons les yeux pour zambé. Pour gagner mission. Elonga ezali na makila ma Yesu mwanzambe. Père éternel, notre Dieu, je prends l'autorité sur tout ce que tu connais ta volonté. Ça me l'a dit papa dans mon royaume. Il a dit toute famille dans mon royaume. Et je n'ai pas géré. Les lions des tribus digita. Oh, je vais gérer pas pour la machine. Alléluia Jésus. Ça me bat dans ma mot. Et j'invoque le sang qui était coulé à Golgotha. Et purifié au Esika pour qui n'est confié au yo. Zambi. N'a comme on est sous Christ. Ça la bambou. N'a ma beaucoup. Dans le nom puissant du Seigneur Jésus-Christ. Gloire à toi Seigneur. Gloire à toi Seigneur. lokola meli mwa moko ntango na bokoma ya misato ya mine nabongisi makambo
nakangi nzinzi oyo okufide okosala wana akanga mpema yango nzinzi sika bato bakomela masango ozali wana okufela wana aningisa yo mana malamu oyoka selanga nakanga yo na papier oyo ndenge nini okoteli awa oko moto akomela okotu voilà zela wana nakomela mboyi akomela mai okomono epi misali ye langwa te langwa yo misali bodi ekomela langwa okolangwa te ningana kuna kati okomono pe mikosala yo ti yo moko kukufa voilà masango nyose kuta moloko na njinji bongo soki koti ndenge nga na langwa ndenge yo poko langwa monde okozakala kuna kati alors moni te mela masanga te olukaki masango mela fulufulu omelaka lelo okomela nyonso wana okosila nzoto na yo voilà oh la vie likaso ezali te nadia likaso ngai voilà C'était papa koba za kusaganya kotoki bweni ayi buketu kiti nazo sakano koba za kusaganya koba zo sakana yo nalikamnia sakano na yakenjaki kusala teste na vela malafu akangi vela nabikira kiwa kamio kumosala papa okumi kokende ti kokota na vera masanga mayele eza kaka te okende na arme te bakengelo libanda vera masanga yakendaki ngamako okende yo moko mpona nini oyebi ke baarme na biso na ntango mosusu olia mosusu oke okoti na vera masanga bango baza libanda ya vera bazokengelo ina za pusansa satani yakumakunayo anetikilipakuna sakani tebwele soki okufaki nga nazanga yo lobaka na miniti oyo tozongisela ye nini mpo nga mpe nazala na kimia mpo nabomi yo deja boye eza neti abomi mpe ngai sulali ye iloko wana za famille ya bato aza famille ya bato me abala oyo ya ngai ndeko ozomona papa abala mwana ndeko na yo lokola mikoti na kati ya famille na biso akoma makila moko na biso kaka te ngai mission ya ngai ezalaki lokula nakotaki na vele amina ngai hai lokula swanisaki ngai asupilinga mai na benda ye mitiopu na mafwa akandelala sikoyo asopi ngai yeza sula sike kokanga yo ndeni na vera masanga sike yakenda kozwa bamoto wana papa sike yakenda kozwa bamoto apunga na moni o normal te alinga mpe nabimela ye sikoyo abiki te ate na fufu nakokota na mesi lelo aza kutia fufu akusani amunaki mesi tayo yo papa turo baluka nini fourmi so fourmi akoti na biloko amonanaka na ye te mpo na nga balukaka fourmi nawiti musike ati bakufaka nzoka bamona nazongi nanga kasi yo mpe kokenda okota na masanga mpa apamba te bato basi batimbela biso na makambo okotaka na bavere so neti obaluki nzinzi okoti kaka na vere baluka baboma yo okotaka te kuna nde ekoma mpenza place mo dangere tando ekozonga likolo wana ebukani
sanga bana na bana musiko bazo boya ngala zwa bango bana bazo seka nga makasi mama mamuno kika ondelo mwe kweli kwa batoli pum ndendi na susu mukinza melanga yi bonero susu mko salini nyonso pesaka na nzambe nga nalobaka na yo eloko eleki nzambe eza te mama na ntango oloti nde mwana ekosala nango eloko te tobondela na moke bongo tosolola tokangisa likanisi oyo tokokosala kanga misi tobondi nzambe kusami nokokoshimonzezo amani kalonga chizini mutundu iponza mijinja mkimbinjeri tatunyishe mwana nubyaze byeri bilo to bibi jimungulelo kupara kwende tatu nzambe boji mwe mwakubi ngushubitu muchibere mwaboji mufundi tatu kakwene kwa bucheni chapa kengi mwe njimbe kila mwe wote kandakaza chimwe ndo kamza wabuto njimbe kila mashamone be Yesu Kristo apwe muntu fa mwane oche nimbe yosumbi ya kukoi idimika nimero kuikalila atu mwana idimika likangishi mwana kutulo nzambe wachisha mtumbini bilo mabikesi radio kumeje bya njinja musundi Yesu Kristo jimo amen mama Dieu kumumba leke la kujini unazo yeye salama na mangai kwa kanisa mabete lokole to kende piera to yeye se passer me kamunyo so to ezoleka abondele pona biso abondele pona yo mto zo mona bandoto amabe oyoki mama telema to ko tena ndakulokola ngonge se pusani tokende papa ngalali nanda kuyo lali libanda uzomona biloko amabe zo yela yo amire telema to ko tena nda Comme ça, yo, aucun côté papa tinda kio. Peut-être un problème na yoana. Tout qu'on a eu là pour faire quand on a qui joué. Maman moi non lui quand on a fait zanté. Ah, attends non quand on a quitte maintenant. Bien, tout bon. Bien, maman. Abonné. Éternel Père d'Israël, Papa, nous péchons merci, nous niveau 5 institutions de Banduto, nous catholique au Papa, n'ébete pas nos copies de la Bakizaka, hasard, que de qui de la catholique, au lieu de la Babisnayo, Yango, la maman, on a une petite camasson, a biso la Maboko Nayo, et Bandialisson, a biso Pesu, qu'on a un moulu, mon sang, qu'on a pour assister, biso 4 la maston, a biso, la Ben Makila, na ensemble, et Bakoufri, biso 4 Nisika, Oyo, na Combo, na Yesu, Massi, Andé, na Bondé, merci Seigneur Jésus-Christ.
Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. C'est Mireille Naoyoka. Maman n'a bien qui a vraiment. Maman la lembi maman botsanga maboko nakomi na suka bandoto mona zolota jour wana nalaleka libanda ala butu nazolota bakangi papa basinga na maboko na makolo biso bakangi biso basinga na nga na bandeko na nga nyonso siko toza place moboyi tozobunda donc moto akobibimisa mpasi tove baninga aza te donc nalali lisu na yo kolota bazopesanga babebe moko boye so nangi nazo babebe na bakimi bazoseka ngai bazoseka so nangi nakima nazo babebe na kanga bongo donc tiye mona okili omona batolo ndi ekwei bu na sutuki naza aponi ma paster pasi seme nayoki nde olobi me maseur nakoyebisa yo longola lingala ya kolemba okoki kolemba te banda mokolo yo bongolaki motema yebaki odécrachaki guerre moko na ngambo ya diable satan abumisaka baoyo ya ye te ok mpo baadaya na ka na ye me baoyo ya nzambe satan abumisaka bango mpo bible elobi na biso le malheur atteint souvent le juste mais l'éternel en délivre toujours ndoto wana yo ozolota bana wana ozolota na butu baza koseka yo ozozwa bango bazokima eza sobota bana na butu na monde boye oza na bana te me na monde invisible oza na bana me nga na oyebisa yo nzambe na yo akufa te nzambe no aza na bomoi nzambe ayebi problème na yo nzambe abosanaka bana na ye te ndenge deja oso okota na kati ya vie ya mabondeli yebaka diable akotika yo te eza misala ya molili me nzambe na yo aza le tout puissant ye nde moto akangolaka oza motu mosusu te meme ozoyebisa nga naza na mobu ya kobikisa yo te nakosenga oza na bongo ya mabondeli epuis oza na bongo ya kobanga nzambe oza na problème mosorie na famille na bino kasi nzambe ayebi problème na bino koforce nzambe te nzambe ayebi ngonga na ye tika mongo na rene mama ozoyela mpo na nini ozolimite puissance ya nzambe na yo donc ozomona te ke na problème ozo nango nzambe aza incapable mpona kosala nzambe aza capable ma Mireille tia mabolongo ndenge omesana zala na bomo ya sainteté nzambe akosala nzambe mongo na bondela batala nzambe atika bana ye te bana na Israël na bowumbu pendant 40 ans bazali kobelela nzambe babaki nzambe bakoko na bango bosali bango kani nzambe bosala ye bango te nzambe azali koyoka kolela na bango ntango nyonso mpe nzambe akitaki mpe akangolaki bango bongo problème na eza monene koleka nzambe nasengi kimia eza na motema na yo bongo mabondeleza mpe ozala na vie ya kobanga nzambe nzambe osala tosola papa comme ça tosola papa tokoyeba ndeni tokosala mpo tolandela makambo wana ndenge bapriere makasi ça va courage mama kobanga te nana batémoignage ebele yo mo oza na église oyebi bakani tozwa me lelo bato wana bana esene miracle ya nzambe ntango osalemaka mokimo mbebaki nzambe asali kolela te nzambe ayebi yo oki nakobonela tukona maboko ya nzambe nga na esaka kolela eza na solution te oyebi soki oyeki mpiko na mabondeli yo ozomwa lokwa nzambe azosala te me nzambe azosala bino libota bino eza lokwa ya pepe israélite na kati Egypte omoni oyo nini elekaki na kati Egypte pepe israélite babe nzambe atiki bango me nzambe atiki bango te nzambe bande kosala me bango bande komona te ndenge mona bino nzambe akosala change ndenge amonela makambo comprendre nzambe na bomoi nayebi yo bongwani te ebi nyonso ezali révélé eza susu na puissance te ndeko na nga oyo olakisi yo olobaka tantôt d'une manière tantôt d'une autre lokwa ndeko na nga Mireille aloti na kutu mpe yo olakisi ye nayebi ete eza susu na nguya te na bomoi na ye papa merci parce que ozali kosala kati na libota oyo bisika nini monguna oyo akenda kokanga libota oyo yawe nake kofongola bango na kombo na Yesu Masiya nazokotisa miracle no kati na ndako oyo yawe molimo mosantu na yo azwa direction ya ndako mobimba nasengi le sang de
Jésus tonda misakati na ndaku oyo nake ko boma bana nyonso tonde kolanga bota ya butu na bomi bango au nom de Jésus Yahweh Nzambe na bomo so sali po to zani Nzambe osala Nzambe